Papa, boy marola il a maïté na kotindi kanasi. Azali na bandi ya munene oyo bane kolinga bazinga biloko nyonso ya ndako na bakombo na baportable na batelevizio na bilamba bane kolinga makasi naye koyeba keye mutu akotelaki nga na elise place mutu travaka na studio motard na ye moko nde ayebisingaki vie tofra pa yo oyebi nga te me tofra pa yo na oyo balobi komona ye Christian Lomoto je crois Christian DJ Big Boy abeta nzembo moko wana babetela soki émission ye bafrapanga makasi papa bandikola ngai bakokota na ndako na nga baya na bakage bayibanga biloko nyonso toso na desida kokende kofana na poto ezalaki mpona bango baniokolanga batiranga na lipapa et à ma grande surprise tout à l'heure ye moko azoloba bango aki babetanga basiranga na lipapa basasanga bosasa bakotanga bakotelanga plus de 6 fois na route concert ya Adolphe Dominguez na koti na ndako na kokota biloko eza te na kokende voyage na kokota boye ngango na kati ya ndako bolali nde bato balalaka nde bato bakotamaka bakoteli yo bato bacombo basalima makambo ebele nayaka kozwa bango nayaka kozwa moko azalaka na 32 shit azolia basigale ngai mpona père moko ya basket lokata bamusicien tolakisaka bilamba ntango bakoteka alobi kikeke oyo aseli yo toye koteka yango parce que toti kobeta ye nde nazwaki policier ya docteur moko azala peme na biso toke kokanga moko na bango toye na ye na mbata natiki ye nde lobi nango toye nakei na mbata ono asevade nde place na bayaka ozomba na bayaka apres liwa papa wembade naye kozwa kokana kokenda ovana na France lelo nde baye kolakisa ngai basket moko epuis na reconnaître yango ya basket na ngai ya Timberland ateka yango na ngeringeli donc ye aza vraiment na donc baza la plupart des bana bandal baali awa bango moto basalaka ma baopération basakana na nga loka mwana moke bato mokonzi na kombo ya nzambe ndimo basakana na nga nayebi te donc ye vraiment et puis il est très à l'aise ya olobaki donc abetanga tirana lipapa nayoki kaka me oloba ya justice moyen na agir ya te merci Big Boy ils ont micro bon vérité zaboué solo bato oyo babanda kokotela ye na ndako ezalaki ate nga na kotela ye mbala moko alalaka pardon nakotelaka ye une fois alalaka monoko polele epuis nazwaka ye babasket nyonso na bilamba nyonso atikaka ye na lagote akoki wangana te nasalaki yango soki nasalaki yango bongo eza place ya fingaka fali apres wana silence s'il vous plaît silence tolanda silence après wana nayaki kocomprendre que aza na ye ndeko na biso aza mpe warrior donc
naza na facilité na koki kobeta biso kuna me nakotaka biso te mpo na comprendaki aza ndeko na biso aza warrior. Na mosusu oyo oyebi bakwata epa na ye eza nani na nani eza banani wana eza kaka babita mike ajour nakotaka azwaka ye babilamba nyonso na babasket nyonso natikaka kaka lango nakotaka mokolo ya mire mpe likolo mpenza ya etage na etage après nakoti ntina chambre nakutaki alali monoko polele porte ou bien fenêtre. On fait porte la côté en costra. La costra. Oui. On peut aller la chambre. Oui. Oui. Nakumbaki nyonso na kititi yango epuis nazwi taxi eye emenga nango. Ezalaki na hernie. 3 heures. Oui, eza kaka étage. Niveau encore. Maïchel keka na makoko. Vous avez la canne en colo. Oui. Vous avez la canne eza mokie. Wana eza l'expérience. Eza kaka kopesana. Bon. ezalaka na chibango wana batansi ezalaka pe ya nyonso biloko yango ozwaki ekozalaka site nini mpo olobi ozwaki bilamba nyonso ezalaki vraiment ebele ezwaki espace ya coffre en place ya nsima osalaki combien de tours mpona okitala biloko wana nasalaki 4 tours esotielaki eloko moko esalaki kala ya pongi osala opération wana obi ezalaki kaka mokalani kaka natielaki eloko mpe erkama na ye nakotaki deja atiki na maropelele azalaki ye moko azalaki na peti na ye moko peti na malala ya nase na sala Merci, Monsieur le Président. Monsieur le Président, pouvez-vous demander à la partie civile Mazimi, à son réveil, qu'est-ce qu'il a exactement constaté? C'est-il posé la question sur l'endroit où est-ce qu'ils ont pénétré dans sa résidence? Quand on remarque que le bloc les arrêtés normalement, Monsieur le Président, ma Sazoloba, qui n'a pas qui m'a appelé, ils déjà, m'a fallu à lobby, il y a 2014, 15, 16, après il va avoir demandé dans Kipoto. Dès que en 2020, tu vas dire que conflit avec son affali parce que naturellement il est impoli devant un grand frère de musique à Congo. On va dire qu'il faut des gens pour mais eux c'est très important. Parmi les jours où à côté de la Guinée, na adresse à Sima.
baya na ketch salaki belé bazo charger chambre na ngai nyonso ezala na veste na blouson bacharge ngo na voiture nga na lala eloko nanga kokuta na se blouson nanga moko ya ketch oyo nde namonaka yango na se ta namona na bia choti bayibi ngai. Monsieur le Président, comment est-ce qu'il a su qu'une voiture Toyota ST avait été utilisée pour sortir les biens et meubles alors qu'il était endormi? Quand on a la mouki, na koti veste de la scie, na ke natali likolo télévision ezaki, natali côté de la maison la ezaki, biloko nyonso ekei. Nde na bimi to na moni veste na scie wana, nde na bimi na tunnel. Ba voisin na ba biki na butu. To ko bona bite ke wana ezaki ba yeri. Ezaki ba 6 heures. À 6 heures déjà, à tous les voisins, à tout le monde qui est où était les na sima école wana. Donc il faut aider les na sima école, des ba ba policier, ba policier ba bilo godia ça. Donc ko tswana na ngima kaou. Monsieur le Président, la question à Victor. Son micro. Qui a-t-il opéré cette nuit-là? La boutou yango opéra qui on a là. Nazaki Mamoko. Monsieur le Président, membre de la composition, j'ai eu à faire remarquer à votre tribunal que Big Boy semble vouloir ne pas nous dire tout ce qu'il fait. Ou bien dans sa stratégie, il ne veut pas en fait dévoiler les personnes avec qui il travaille. Puisqu'il est clairement dit que si un véhicule avait été vu et perçu, puisque vous remarquerez que même lorsque ces différentes comparaisons, lorsqu'il dépose, il nous amène dans un terrain de théâtre pour essayer de nous perdre de votre tribunal. Et donc, par conséquent, il doit comprendre que tout ce qu'il demande et sollicite de votre tribunal, il ne peut pas l'obtenir de la vérité. S'il veut collaborer, le tribunal est bien en tenir compte, mais pas dans les théâtres, mais par contre en disant la vérité. Alors, donc, par conséquent, je lui pose la même question. Avec qui était-il le jour où il a été chez M. Massimo? Jour mana yake pana ye loba solo nazaki amoko nazalaki bato ya kitaba bilamba wana ande atine après nake nazwi taxi na ye na mana kwa atine na jwango ye jour azolo bamona ki taxi wana na porte c'est que ça deuxième ou troisième fois bato bazwa ye maka na ye ezalaka une fois